Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azopanza sango ya Congo, balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image asali image panzani Congo mobimba. Eh! Chokomone timatuta tikofotea chopayo. Image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda Boss Brother TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodoy apeseli. Alors, bobosana te, Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook de Boss Brother, bo s'abonner. Toza pe na YouTube live de Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. John Yopa, bomoni ndenge nini biloko ozokisa le 24 bana kini bana monde bana mokili mobimba bana paris eza kobeba ndenge ezala na sino de kini omoni ndenge nini le 24 yopa John Yopa le 24 rendez-vous Papa français eza bamenga le 24 na 23h59 Bifa malenga parigo boya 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 na batela na bino quoi eza le 24 c'est chaud le 24 Ah, le 24, le 24, le 24, on connaît pas, à démanger, on connaît pas. Zemba kata ya les obima. Rien à dire na combattre. Mboka eza tombe, baya mboka ya ndeni. Mboka eza tombe le 24. Le 24, le boza moto le 24. Kaka nde na lobaka. Niveau bana te nasangisi bino te bilamba yango le 24 le 24 na mokili mwana bebe azozela bokomona nzembo ya kata chinois de kini na John Sambi yopa donc de léopard natie bango na cage moko ezalaka te de léopard na cage moko bakolia bino équipe de rêve équipe de rêve donc kala te na kata calcio donc yango calcio basangani oyo mikolo bango bana te imenye bana balongwe premier fils premier fils premier fils bon na clip ba leader omoni bakele ba leader bino yo yo oyo aza leader leader champion ye tobengaka olingi etufe nga olingi etufe nga namona nzambe ye tobengaka leader bana balongwe imenye bana balongwe imenye bana balongwe le 24 Chris Bell oyoki le 24 na minuit la finlandaise ndenge équilibre ebimaki le 24 tozobimisa le 24 zemi azoloba te Omoro le 24 bozela nzembo du siècle quoi 23h59 donc asali donc eboka puissance ya PCLS quoi donc rendez-vous le 24 le 24 na minuit bana bozokanga Tozopesa bonne année. Bana poto, bana poto, plan na bino yango oyo. Le 24, bino tout na télé quoi. Si si. Na Sky, bino tout bofanda botala masolo. Retour na Poto la poto la poto quoi. John Sambi, John Sambi. John Sambi, le 24, John Sambi. Équilibre, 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 ah, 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 équilibre, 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 bakanganye, eh, bakanganye, eh, Le jour le 24, match à bien. Le 24. Le 24 na 23h59, équipe de rêve. Ntango bato bazoganga bonne année, rêve. ntango bato bazoganga Noël, napesi bino bokosepela. L'équipe de rêve là, tolobaka eza ensemble ba grands joueurs ya monde. Ba Messi, ba Neymar, ba Cristiano, ba Ibrahimovic. To ba joueurs wana tomonaka ya danger wana nde basangana Avec wana Kata équipe de Yala, na rêve. makasi ya Kata Donc, na Yala. kati ya calcio. Ensemble ya ba Parico, ya Paris. Au moins 40, au moins combien t'es Il est chaud, moins 40 t'es. Moins 40 t'es ma paix. 40 Moins cage, c'est chaud. Baganya match na forfait te. C'est la vérité. Wana nde eza déjà forfait. Danger. Moins 40. Toboyi, forfait, long mois, disqualifié. Sikoyo nde toza boye à partir ya mwa nikanta tozozela déjà tozozela déjà bazotanda déjà moins 40 oyo etikali yo nde nango faux match triqué Yango te. banda na yo Poto na poto. C'est bon. Check. Ziko parle, moni makambo yango, mwana Nzambe, c'est chaud. Zéro. Soki olingi olia bien, fo yaka na Galaxy Mamoko. Masolo eza mpena kitoko. Lokotakota barestaurant, eloko elekeli nga epai ya Mambo, Mambo alambaka mbisi te. Ya kodécouvrir ke Mambo alambaka reke, ya kodécouvrir ke Mambo alambaka reke. Baplay bayaka omona bato ya bien, bato ya mbongo ti omoni badelar mingi baye boye, donc seke mbongo mbongo wana nyama. Galaxy Mambo tokos. Venez, vous allez goûter un bon poisson, un très bon restaurant. Moto nayebisaka bino ye yo oyo alambamaka pambamba te, ala moto moko rare, donc ezalaka mpona 15 personnes epuis mpona anniversaire kaka. Donc moto moko 30 personnes baolia. Galaxy Mambo, collector. Galaxy Mambo, c'est un endroit super. Il n'y a rien à dire. Ça sent bon. Mais niveau mbisi oyo toyebisa bino goût ntina mikuwa. Ici c'est Mambo Galaxy oyaka awa. Galaxy Mambo, biloko ya bien, kolia bien, makambo nyonso ya bien, talaka nulle part ailleurs. Bozwa yango wapi? Biloko wana kati ya Mambo Galaxy quoi, na Aubervilliers. Mpona Mambo sadi nalia nakomi baba kosala eta ya bambisi oyo bambisi ya kolia namona na ngai yango na meno obelekeli nga. Masolo eza mpena kitoko. Dans Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger eza moko. Hein? Donc agence ya fret, oyo na bateau, oyo na avion, oyo wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nalokende na Angola. Soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Malouavengi. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc Patrick Malouavengi arara biloko mutu odei o fret o wapi. Na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malove. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupere na Kinshasa, Patrick Malove. Global Express, ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25.